batatu batatu na bango ekonda marena sali cha munene chipesi bango jiboma marena tatu cha cha marena tatu marena tatu eh. OK, bienvenue dans tolobelavie.com, votre site d'information. Nazoba chaque fois biso batutu baleki biso. Hein? Là je dis un grand merci na bionyo so vraiment vous avez abonné na tolobelavie. Eh biso musala. Eh biso musala. Nazoba même le lo la marraine oya tatou. Na oya mbaye to me kanoko sola mo mke. Là je dis un grand merci na Sims biso na biso na Lyon na route de Vienne wana kaka. Un grand merci na papi le roi carte illimité. Formule asuka. Ngana za kamona ngaba hein like makanaki yana ngabosko mbokoso to sonona la marraine to yeba le loyer libiso nini marraine tatou ba sala sala ba tatou ba tatou na bangwe konda marraine sali cha mnene chipesi bango jiboma marraine tatou eh c'est mon petit succès grave. Bonne santé. Na biso na oluka ku roi David alambela ngango penza kitoko kitoko. Donc eroinda. Donc santé kitoko gere gere na biso yo moye bikaka, il fallait ka tokuta na lelo to solo la po. Bodi msanga ba mesho to tchara na ba mitu ezama mambo ebele. Na biso gene gene na biso na yena li solo moko eza très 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 important. Na zo biso bino mwana poto akangami na Congo. Nde kona biso parisien nde to sola boy papi gen na biso akangami na Congo akangami na Kinshasa na ndenge ni na zoe bisayo yango monika toujours la marraine na betra sete na lobi ba papa na ngai bino mo boye bilere na yakawa na lobela mingi makamwa ba mama na pesa ka batoli pona nini na ba couple na biso tozala kana kimia na lela ke loko wana mbale bele na betra sete na lobi tozala besoin na communauté na biso ba congolais tozala ka même na kimia. Parce que na ba mabala na biso lelo kimia eza li susute. Ba problème tellement ezoleka yango no zomona e komisi tina ndeko na biso na niveau ya akangama na Kinshasa. Ozomona ndeko na biso mobali li solo eza boue. Po moi si na ye muta benga kinga kutu lelo pe na kopesa numéro ha ya bato bazana besoin contacter la marraine talaka ya mokonde ba lela ko mo ba kimia pa papi gen o ba zuite e moko boe don bo rozwa po balobi la marraine azali po na ba mama oyo ba zoka ba mama oyo bazana ba problème hein la marraine azali po na ba papa bazana ba problème bo contacter biso bo kota na tolobela vie et sika ba sujet o ezo betama ozomona ba bande ko na nga communauté congolais. Sikoyo moi si na benginga alobi la marraine na zoe biso mama na ngai tozalaki bien na libala mobala bandi ba problème mobala bandele linga ki ndumba na libala la marraine ba problème po mobali ye azui mukanda na sima ya mwasi ozomona lokwa mwasi azali falansa bana pe babota mi ba ma falansa mobali azui mukanda na sima ya mwasi donc lokola azui mukanda po lokola mukanda ba uto pesa ba uto ko pesa e po a renouveler il faut toujours identité ya mwasi. Si na ya bana yumo bika préfecture ndenge zalaka donc na biso na France ko na bato ali banda biso ezala bongo so ba peso mukanda na sima ya bana ou moins si tant ozo ke renouveler il faut ba identité na bango donc si ko yonde ko na biso na ebiso tant kaka zo mukanda koma teti ko nyoko la mwana mwasi wana boy na bombe identité pour moyen na lo ba identité exacte donc azo nyoko la mwana mwasi wana boy nde ko na biso mwasi akoma komona ba cauchemar. Nazo ebiso papi gen na biso ye mwana mobala naza na Facebook alinga mwasi akota na Facebook na ete moko mosuka ndenge zalaka mwasi pe mwa curiosité pe kaka mwasi akote na Facebook a mobali atala bwe ba photo ya basi misusu na ba sous-vêtements ba photo ya scandale mwasi ameka koloba bwe ba beta mwasi aloba mwasi kuta ko koloba te ako si mandela ko kenena e ba Bruxelles ako kendaka na ye baba ba mboke bele soka kei ako sala peut-être ba 3 jours 4 jours soka zongi mwasi a lobate yango no mwana zo beta sete ba papa na ngai hein na ebiso muninga mwasi a souffrir mais atala kabana alobi mwaye pe na boya libala boye ezate muninga mwasi a kimela kana losambo un jour mobala ko changer mobala ko changer mobala za ko s'empirer lisusu. Mobali aye ko sokutu mwasi na kisasa. Nazo ye biso mwasi kisasa wana joa ki ndenge nini a partir ya théâtre.
Na récépissé ba pesé ya sika yes quoi yeko bungisa carte o ya compagnaka récépissé ozo landat atika lika na récépissé ya pamba moi c'est lobina e mezela ozo kaka carte na o ya sika bongo kende Congo alingi kutu te mobala sali ba biloko ba container mituka achena mai bon, moi ça théâtre zozela moi ça théâtre zozela bande ko nanga mibali biso to kanza peut-être ne botala ka théâtre na biso ezala ka peut-être que to se kaka biloko neza ko distraire biso mais or que bino deuxième regard bozo talango na makanisi ya mabe bozo lula basi wana na makanisi ya mabe mais yo kali solo papa langa na sili selo na ebisyon de comment ça lo balo baté moi la moi si wana koma ko benga hein mo bali kaka ndengeza la ya lo ben ni nango yo linga ka benga ngate boye asi minzela na recepise a jui France a jui avion na kisasa o wo akomi na Congo bande konanga na niveau ya Congo niko kene kota la famille ya mwasi ye wana ambiance a jui hotel a cher aza ko vanda na mwana mwasi wana théâtre yoka bolingo fou bangwana baza ko vivre papi gen na biso e komi siko ke muta zozonga wana soki mwasi abengi ye asola na mwasi ko 2 minutes ezebele nazo rappeler yo soka bengi ka bana baza bien baza bien nazo kaka bongo liso mwasi lobi même famille na nga bota bana boni na mwasi baboti bana 4 mwasi mekolba ni nango boye na ebisi yo mwasi lobi po yo mbi ko yo mwi ka biso basipe jalousie pe zo koma ozo tala mobali na nga banda kendeki makamuni na zo sala kuna en plus mwasi pa komi ko yo ka kena mwasi théâtre na bolingo fou na zo biso papi gain na biso komi siko ke mobali asili si bambiance makamuni yo se sili il faut zonga siko kongoti e azonga Paris mobali abongi si akomi kaka na checking asali makamuni yo so batala mukanda balobi non monsieur nenge zali moyo zonga na poto ezate recepisé oyo toka toza ko accepter ngote oh mais boza ko accepter te nenge za mukanda ya lobi non ba boye li na recepisé ba boye le balobi ne l'accepte so carte oyo za ko accompagner recepisé oh na bungisa ki carte balobi mais c'est impossible to zonga so poto te kenen na ambassade de France asimi nzela ke na ambassade de France bolanda nga bien a komi na ambassade de France ambassade ya France ezali mboka oyo oya zweli recepisete po ezali ba français ako makuna bwe bazwe bisa yo no nenge ezali wana il faut ko lokola mukandano babeti mukando zwa kina sima ya mwasi il faut mwasi na yo akene na préfecture basala ba courrier mwasi na yo ameka ko sala ba démarche comme ça na sima ba démarche mwasi no ko sala biso sikoyo to ko luka to pesa yo visa po okoka kozonga na nini na France bande konanga na minito na zoe bisa bino ndeko na biswa kanga mikuna azalaki na hotel ya cher a Longwe na minito komele lumbe mwana mwaso na komi kolela lobi siko la marene na minito na sala nini nga na lobi na ende ko mwasi limbisa zongisa e a lobi la marene makambu mabeo mobali wa salanga ngai na ko limbise kana liloba na yote ngai fona yo kama loba ya ba congolais oyo news tuba meka ko répondre nga communauté na biso ozo landa soki mwana mobali onga na kosala démarche na zongisa ye ou pas parce que na poto a nyokolinga na poto ala kisinga ba film ndenga kende kipe kisasala na fiona théâtre akoki kipe kozwa maladi bo soki maladi a yelinga onga na poto na kosuka wapi nga mna na bana 4 bana bazana no mike yango wana omoni na zo beta 7 na zolo baba papa na ngai na zo ba papa na ngai eloko nini yango ezo kotela bino tango totala ka ba théâtre na bino ezala ka teke po bino bo banda ko lula basi wana
Et ça te popo bana ko lula ka basi wana bande konanga siko tala lelo ka o ekoeli nde kona biso siko komi ko lelela mwa sina ya poto moza mama bana nanga ko tala mabete ezala ki mvutema me tango abanda ki ko sala ngo tango ki na kina vivre na mwa siwana asali nyonso ezala ki mvutema te siko mvutema e ye kaka na moma oyo ke makambo e baby bon siko so makambo e baby akite donc mvutema ilinga ke ezala te. Yango moni na zo beta sete na lobi ba papa na nga na poto bo luka bo bongisa. Ba papa bo luka bo bongisa na ba mabala na bino. Ko maltretara ba ndeko na bino ya basi bo ese ne pa bien. So ko zana posa ya ko salela, o linga ko sala ki ndumba na yo. Soit o lula ka basi lo ko ya yo na notondi basi te. Paske bo tala maladyo eza lelo. Maladyo eza na mboko yo. Maladyo eza na kisasa. Oko ya ko boma mwasi no bana ba tikali ba ngomoko ba malere ba komi ko plasele yo bana. Ba ndeko na nga. Bana no ba komi ba shege na poto. Hein? Ya mwana monika na zo beta sete pona ke ba papa bo luka bo bongisa bizaleli na bino. Ponde ko mobali na minito yo azana Congo suite eye bani na mti. Ba boti bana 4 bana ngo ba kozala pepre ba age ni ba age. Bana ya suka azana ba 1 an. Ya suka azana 1 an bazana mike mike hein. Ya liboso na sera kozala tana ba 10 an bwe. Sikoyo nde ko mobali wana yazara awa wa koma ya ibili solo te ke recepisse wana esala raté na Congo ayiba kango te na kobima papa na ebisu yoko non c'est que bo banisko ki ndoki mosa te être mta kangi na kisi mta bendi na ebisu yo motema ne koma ki deja ko beta 100 à 130 130 km na ebisu motema ma vitesse moi ça me ka kolobalo moi c'est ko to avant ko to kenda beta moi c'est du ko finalisu. Moi si lisu kutu esa. Moi na mwa sona yeko trouve nga moko. Abi la marene tala lisu nanga. Siko na minitu akangami na Congo. Ya ona zolo bana mwa na mwa soya teatre. Yo mutu, o luka ki mobali ya batu. Eh? O po detruir mariage na ye. Mwa sona teatre kombo ni banani. Na ko beta kombo te. Po sona lobi. Aza fio pa tala maka mingi. Ah bon? Ozo mon atala makato moyena tanga kombo ezati mais soke leki la marine oya tangi kombo mais mbala si manazo ya otanga kombo na e pona zo zela moi si moko pesa nga permission soki po lobi na nga la marine na deuxième version na otanga même na kombo ya tonto ya kanga maki na Congo pona minute oza na Congo tozo obligé biso nyonso to bana ko benga ye yango na ko yela bino numéro na ya Congo po to bana ko benga ye po ka même to bana ko pesa ba conseil na niveau ya Congo po il faut bana ko te ya ma partie ya Congo. Ozo mona pona minute akangami mbongo pe na poche esi esili akomi kolela yango na zolo bana yo mwasi ya théâtre yo muto baby si couple abatu siko kangami na mobali yango te okangami na kisasa sili sai ozo mona okangami na ye sili sai mais siko mwasi ya théâtre vande ne a azo sa film ne kuna na TV ali atali na makanisa mabisi ko fotiza nani fotisi ko kozaya nani. Papi gen na biso omoni na point nanga na kokondane pe moi ça théâtre té pour moi ça théâtre za moi ça batu asala kana ye comédie na ye azo luka na ye nenge pe baninga pe baluka na bon pe bazo ya na bon pe ba poto pe chance mbala poto ba ye na ye pa moni pe chance abi atam zo pe moi jo pe tam so ko me mangai pe na mikili nanga zo condamner fia batu théâtre té na zo condamner nanga fia batu té en tout cas elle est innocente mais zo ça la passe tant zo ba ke mobalo za marié zo mona c'est là où zo ça la passe. Y a on a toujours ba papa na biso. Il faut eba na rote ya kabino. Ozo mona po na minute siko yo ka oyo ya komi na ngo. Moi c'est na minute oyo avant d'azo sale le rote. Moi c'est a poto en tout cas na minute oyo aza bloqué. Aza bloqué. Siko so mo so bazo ngisa o sandrine. Wana siko papi gene komi siko likambu yake. Ndenge na deuxième version tant on a royana ngo na royana numéro ya ndeko na biso mwasi biso nyu tuto ko kanan ko benga epo ngape na miko sala démarche na solo lene na lobby ndeko na azapele ki ya mais ambassade de France ba lobby ambassade de France ba en tout cas ambassade de France ba lobby bazo zela accord ya mwasi accord mwasi ya koma ba papier tout ke mona ke mwasi ati na mukanda mwasi ke na préfecture apesa mukanda na ye makam nyoso tout ye azwa na papier oyo ba komele na ambassade atinda kotoyo donc ekomi na ngombilinga mbilinga na minute oyo ekomi show donc ndeko mobali akondi na mukolo moko na ebiso ki parisien si lié na mukolo moko ozo mona sikoyo pesa pe kasi basi yango pe oyo ya théâtre pe basi oyo yo mobala uti ka poto kitimba la mopa alandie pesa bon pata moi conseil moke parce que bango baza bango quelque part baza moi ba innocente mais
Ils appellent vina bangope parce que ma gamba n'a pas ça là. Ah ouais, oui, vina été. Personne peut me conseiller ça bien. Yangonga ipe na zope sa bandeko basi po baza bandeko na msoba congolaise. Ozo mona na sepela na bango mingi po na landa ba théâtre mingi. Bandeko na biso basi na zope sa bino pe ba conseil et tant que ndeko na bino mwasi. Tant bozo mona mibali ya poto bazo kende kuna bandeko na nga basi boza la pe maele. Po misusu baza koya kuna baza kotika basi na bango na ba poto. Baza koya kuna po basala ka ba aventure. Ozo mona eza basi. Yangona beaucoup plus na zo condamner plus mibali. Pour oyebi mibali ya lelo na poto nga na comprendre raté na ebite soki poto ango bozuela kango na ebite bomona ka poto ango paradis na ebite pour même l'air tozala na kin to mona makambo tozo mona lelo te poto eza na ango paradis te sauf que eza mboka moko eza na ba makambo ba facilité belé ya makamwa malamu ozo mona par rapport ya mboka na biso. Pour les lieux comme ça, ceux qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. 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 Ils ont été comédienne. Ce n'est pas bien. Ils ont été mis en place. Ils ont changé. Ils ont été malades. Ils ont été malades. Boza ko mema ba malades. Ils ont été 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 malades. Ils hein? Yango ki poto ango bino bozozuela ki poto ango eni bozuela ngo nini? Hein? Peut-être sokoza na poto komi Yesu mwana Nzambe. Comme ça sona kitina ki sasa na za permis de tout. Mais non bande ko nanga mibale. Botika biloko wana. Tala siko ka oyo ndeko la biso akanga milelo na Congo. Siko komi nini to bana ko lelela mwasi po azonga zaka papa ya bana. Azonga bana wana bazana posa na ye. Ozo mona tokomi ko lelela ndeko mwasi afungola motema. Mais talamba ba souffrance wa nyoko linde ko na biso. Hein? OK, je crois message est passé. Wo ki conseil la marraine Azarawana pona pona bino nyoso. Ko hésiter te soza likambo na yo benga la marraine to be la vie zali to koya to sololi pona vraiment to luka to trouver la solution. La marraine to comme na souka pesa mo batu mo ba mbote parce que di solo je crois to kozongela ngo li soso to kozongela ngo pesa to mbote nga la pesa mbote pa ya Dieu merci Ziko. Ah Dieu merci Ziko. Yebisa Joluemba. Hein? Yebisa Joluemba. Tout ça rendez to yokanaki. Washington le grand pays. wash malobi Washington le grand pays à la marena. Malobi yatine la la marena ba container na kati ya Paris awa na poto na Kongote na kati ya Paris la marena zwaka ba container et puis les sous na bosanité mino mo boyebi kaka les 12 disciples à la marena balobi les sali si oyé simbi Paris balobi kuna ba conseil ba mama ba mabala ezo vanda balobi ki kuna kimia boyoka ni bomoko jalousie ezate mama kelemba minene wezo sombela batu bakatikati ya mapango balobi les 12 disciples ya Marie Claire Chango na pointe balobi Mireille Chipama na pointe puis na bosanité Rosaline Jola balobi vice mama présidente ya la marena Mitador Malumbi balobi donatrice et puis na bosanité Kali massive na Paris 19e balobi tango leki likelemba ne alobi na pandi papi gendo ratakit il fallait zalat même so kali massive ya pandi mbongo na ndenga liboma donc na suki na nuana po boze belé so na bina tanga ba kombo nyoso émission e okende ti lobby mais elingolu ya la marraine les 12 disciples germé lema ah balobi l'homme c'est l'homme mon cœur. L'homme c'est l'homme mon cœur bino mobo pesa combo donc kané na lobby quoi et puis les sous Washington les grands pays yé na bandela kananga e kaka na bandela aka Washington les grands pays na bosani pété vient na salon rock and roll lo sako no yango wana et puis mbalo na zo pesa numéro hein. Oui vas-y na on pesa numéro bino mobo bi la marraine azawana pona ba mama la marraine azawana pona ba papa. La marraine a zawana pour tout le monde. Donc on a zana pour ça contacter la marraine pour tout solo la pour au moins ba masolo bo tango ezo beta mala kati ya ba communauté ezo ba congolais ezo teya pour na okutana na ba mama na biso bela la marraine numéro ezate tozana makambu ya toye bisayo ya numéro ezo pesa lelo numéro ya la marraine e pesa mi benga numéro ya la marraine okozo la marraine ye moko boko solo la boko développer o chapena code hein donc numéro ya la marraine ezali 0033
Obani na 0033 wana ezali code na biso ya France na bato ba libanda 0033 obani na 7 83 29 55 84 0033 7 83 29 55 84 soko bengi okozwa la marraine ye moko na pointe toko développer soko za la posa po solana nde ko mwasi oyo mobali akangami po akiti sa motema a partir ya numéro na nga na ko pesa yo numéro na ye pona ko publier yango boete voilà na privé yeza privé na ko pesa numéro ne obengi yo pesa pe likanisi na yo soki asala ndenge nini pona papa ya bana na ye oyo akangami na Congo numéro na nga yango wana kwa voilà. Restez connectés parce que après kaka na la marraine wa bou biso to bimi mo moke yango ne senga ki la marraine a pesa bilan ya semaine. À tout à l'heure, merci. Et puis, si nous avons un peu de souga, sala, batatu, batatu, na bango ekonda, marena sali chamnene, epesi bango liboma, marena tatu, cha, cha, ah, ba charme, Frida, babi, moi c'est Miguel, nakata Brittany. Voilà, moi c'est Brunel, nakati ya. Voilà.